Tozokoba bandeko balandi na lisolo na biso. Oh, toza kaka na kati na mboka oyo babengi Zuba, 40 jours dans le désert. Awa tomoni lokola bampaka bakabwani na ngambo oyo bake kobelela nde kubala, balingi nguya wana esala kino lelo. Balobi bokoko nde esalaka biso, alors ke ngambo bakomi bakristu, bakomi na eglise, me babimi libanda batali, balobi oyo eza nzete oyo banzambe ya mabele oyo kubala apesaka. Soki ebimi boye, seke nganga moko banzambe ya mabele akoponama. Me ndenge nini? Peut-être tolobaki mabe, tolobaki ke kubala akufa, me tozala na tort to tozala na raison. Kubala yango azala to akufa, nga nayebi Nzambe moko oyo togumbamelaka, ye nde Jehova oyo akopesa espoir epai na ye. Aza lokola moto avandi na Sion, mpe espoir oyo ekokosa ye te. Mpe biso toyeba lokola Jacob, Isaac bapesaki ye elikya, bato bandimelaki ye, bakoyokamaki soni te. Nzambe oyo ya biso tobanga te, akozala kaka wana, akoluka elonga na biso mpe akomonana ntango tokobelela ye. Mpe alobi malamu na Psaume 50 ekomami, belela ngai na ntango ya pasi, nakokumisa yo, nakosala mpe yo kokumisa ngai. Wana tobondela, tokota na libondeli, tosambela, tosambela, tobela Nzambe na bomoi. Esika nyonso oyo Satana alingi asala mabe contre cette église, contre bana na Nzambe, tosambela, tobelela molimo ekende kobebisa. Ah, oyebi banda wana toyebaki ke bitumba moko eza ya makasi liboso na biso. Après cela nini esalamaki? Esengelaki totala kaka likambo na biso moko eh? Esengelaki bitumba yango bango nde babanda na ngambo wana. Ebongo le prince, est-ce que bazongisaki prince na mboka? Ah, mpo na bapagano ezalaki succès, balongaki, bamonaki yango malamu. Me mpo na biso bachrétien ezalaki sango mabe, tolingaki yango ata moke te. Lisolo tozongi bapaka likazo ezangi te, mwa masanga mbila esala bino mwa genre sango oyo tosepela kitoko. Ah, paka na ngai ndeko, oyebi ezozwa ntango ebele mpo na nzete oyo ezwa solution. C'est parce que esengeli tosala ndenge mobeko elobi. Tokoki kaka kozala na patience mpo na sikoyo. Eh, bampaka napesi bino mbote. Boyei malamu. Oyebi nzete ya banganga nzambe emonani na lopango moko na mboka oyo. Oza sûr? Eh, bato bakendaki kotala na lopango nini ekweyaki. Ndenge tradition elobi, moto oyo baponi akoki kosimba yango te kino akoyoka kelelo ya mboka ekobeta. Aha, na yango nsima nde sikoyo tozela adudu abeta lokelelo, ayokisa biso lokito ya kelelo wana, biso bampaka tokokende tomona ye. Tokei sikoyo. Eza ba tradition bandeko, bato bazalaka lie na tradition, bayebi pas à pas bapa nyonso, bayebi betape nyonso. Nzete ebimaki likolo, ah, eza nde banzambe mabele nde basalaka boye. Sima moto oyo akoponama akozela kelelo ebeta. Bana mboka moko bazalaki wana, bana basi bazongi bawati kobuka koni na nzela lisolo. Eh, eh, yoka yoka, eh, eza adudu. Adudu abetaka kelelo, azosalela nde kubala. Eza mpona koanonse ete nganga nzambe ya mabele aponami. Eza ye adudu, moto monene oyo. Elo nini esalika adudu abeta kelelo? Ah, ezaka ndenge bayokanaki. Nayokaki ke eh, eh, tsotsi abimaka mbangu pamba te libanda. Biso bakristu toza na ngambo, toza na ngambo monene. Esengeli tosambela makasi mpo ete makambo oyo esila. Oswa tokofuta cher. Eh, makambo yango eza grave. Tokoluka tofuta bangambo. Bino bana basi bozosala nini awa? Adudu abandi kobeta kelelo, biso bo, bino bobandi kosala songisongi. Etali yo, etali yo na nini? Ntango kanda banzambe ekobeta bino basi ya boye, bokoregrete. Baoyo bayebi kelelo bayebi nini elakisi. Mongongo ya banzambe ekoponama na nganga moko. Sikoyo esika nzete ekweyaki, elingi koloba ete Kubala aza kaka na nguya mpe aza kosala. Lokola Kubala ye nde batosaka na mboka, mbala moko tomoni mboka mobimba baye kotala. Batamboli bayeba lopango nini yango, nzete ekwei wapio, nani baponi nganga ya nzambe ya mabele, mongongo ya banzambe. Ye nde abanda koloba oyo banzambe balobi. Lokola mobeko yango kaka bato balingi, bakristo bayaki te. Eza na bapaka oyo bazelaki makambo yango esalema boye. Batamboli kino bakomi na esika wana. Na rappele ke oyo tozomona eza masolo esi esalama, me lelo basali na Nzambe ntango bakoti na mboka baye komona makambo ebongwani. Voilà pourquoi bavandisi bango na libota oyo eyambi bango, babetela bango masolo nini esalamaka. Sima bampaka baye bamoni mpe nzete. Esengeli nganga oyo akozala mongongo ya banzambe asimbaka yango, ndenge kaka nalobaki. Ah, mawa nzoka tradition olie ekangola elibere libota, bato bakangami mpe bakufi likolo ya tradition. Balobi eloko te, bango bazotala kaka mpo bamesana na mobeko na bango ya bokoko. Bayoka boye kelelo, babeta kelelo, elingi koloba nganga oyo akozala mongonga bazamba akobimela awa. Awa nde abimelaki. Tomoni ye wana ya mwasi. Ntango baponi ye, mboka mobimba batosa oyo ya koloba. Azo represente banzambe kubala, toloba boye. Ah, bandeko, ba cérémonie oyo en tout cas etali nango biso te. Mpo toyebi biso bakristu topona kogumbamela kaka be moko. Keba na premier commandement. Keba, okozala na nzambe mosusu te liboso na nzambe oyo ogumbamelaka. Ba temoin ebele bayaki ba vivre masolo yango ezalaka ndenge nini? Kubala, kubala, kubala. Reaction mbala moko likolo mpe ningani, kake ebeti, lumière ebeti na moi makasi. Sikoyo bana mboka bakende kopanza sango, baloba oyo bamoni, oyo esalemi. Ambo? Alors que na tango oyo. Mboka ekabwani na ba croyances mibale. Ndambo balobi bokoko nde esalaka biso. Tokoboya kubala te toyebi ye banda bokoko. Baye oyo babongoli motema balobi ete tradition nde yango ebomi biso. Tolingi topesa bomoi sikoyo na Yesu Masiya mpe tokota na verite. Alors que bato mosusu bake na verite, bato mosusu bake na kubala. Bana mboka, yoka sango, le prince akozonga na mboka oyo. Kata misala na yo na moi na pokwa, yebisa bandeko ba voisin boya koyamba prince du royaume. Hein? Bato mibale nde esengelaki bavanda na nguya mpo baloba ete Kubala azongi. Nganga ya banzambe ya mabele na prince oyo fo akoma mokonzi. Awa totala e, lingomba na Nzambe mpe bazosala oyo mpo na lokumu na Nzambe. Ndeko, totanga na Proverbe 24 verset 10. Oza wana ndeko, fongola Biblia na yo. Oh ndeko, alors que bato mosusu bazokende na molili, bato bamoni lumière bazangi te. Et voilà, ndeko yeba, Bible ezoloba oza le sel de la terre. Ndeko, ekomami si tu faiblis au jour de la détresse, ta force n'est que détresse. Yeba ke yo mokolo wana okozala na faiblesse te, okozala na détresse te. Mikolo wana ya pasi, yeba ete Nzambe akozala na yo. Kolemba te, mpo oyo aza kati na yo, il est plus grand et fort que celui qui est dans ce monde. Mateya ekatani. Bino boyoka nga malamu mpenza. Prince azozonga lobi na soir. Moto nyoso esengeli tosangana kuna, soit ovandi na ndaku na yo okangi porte na yo. Moto oyo ake mosala na l'heure oyo Prince akotia makolo na mboka, ayeba ete soki mpe ndako oyo bokozala ya kosangana na ntango wana, bino bokozwa etumbu, mpo napesi bino liloba. Boloba na bandeko na bino oyo baye te lelo, lobi eglise eza te, moto nyonso akende koyamba mwana mokonzi. O Satana, moto ya lokuta, kende! Le diable est un menteur. Bino, vous êtes plus que des vainqueurs. Nani akoya kobangisa yo? Satana asi apoli na bitumba oyo. Ah, makambo yango ntango bayoki yango balobi Nzambe alobi boye te, nani yango akobanga? Biso tokotosa Nzambe nanu oyo biso togumbamelaka. Soki tondimi totosa bango, soki bango mpe bakotosa liloba na biso, mpo ete kaka moto moko oyo akobangisa biso eza Nzambe na bomoi. Totosa bato, kasi tobanga bato te. Likambo oyo esili te. Alors que mboka mobimba bayebi sango bapesaki mokolo yango mpe ekomaka te, ekomi motuka ekoti na mboka. Voilà baye koyamba le prince du royaume. Na rappeler que esali tango molayi banda mokonzi akufa, bazo vivre sans un roi. Bazangi mokonzi, bazangi pe moto akotosa na kiti ya bokonzi. Balobi boye, moto azangi mpo na bokonzi eza kaka mwana oyo aza na makila ya bokonzi. Mwana na ye awutaki mosika. Nasepeli kozala awa lelo. Ndenge bino nionso bobengi nazala awa, naza pe awa humblement naloba ete merci na accueil bobombeli ngai. Omoni soki ba mpaka bapesaki nga assurance ke kimia pe securite ezali, nazalaki na choix te, esengelaki nazonga. Napesi bino merci po bomoni ke naza digne ya ba prière na bino po ngai lelo nazala kati na bino. Kasi mawa mingi, nazalaki awa te mokolo wana po nakunda tata na ngai oyo akende kopema na kimia. Mais ba circonstances oyo eza pasi na tango nakomi awa. Mpo na yango, basengaki te ke nga natelema susu natia makolo awa, mais na se decidaki nazonga. Pe likambo nazongeli eza très important. Nayokaki sango ke ba fleaux e frapper mboka, bana mboka bakufi. Lokola bosengi nga nazonga, nga naloba non mpo na nini, naboya mpo na nini? All I'm asking from Oyo you nakosenga mpo na bino is peaceful ezali coexistence, ete coexistence Founded ezala on na love, kimia tolerance, moko na moninga, and tofanda na compassion. bolingo mpe tozala na Because mawa. I believe Mpe this nandimi kingdom ete is so big royaume oyo and eza enormously monene blessed mpe epambolami to makasi, accommodate each and every one ekoki of us. kovandisa moto nyonso oyo azali awa. So join me Yango wana ensemble in welcoming peace, tosepela love, and joy koyamba to this kimia good kingdom. ya mboka oyo monene. Thank you. Merci mingi. Lokola mokonzi aza te, balobi mwana mokonzi yaka. Bango mpe balobi toponi yo na premier tour. Ah, ezalaka boye nzoka masolo bandeko na rapele eseleka nango. Me lokola bapaya balingi bayeba nini esalamaka, to continue tozolanda mpe kaka na bilili. Le prince est de retour. Parmi bapaka oyo balingaki boye bas'organiser, baréussir kuna ndenge na bango. Mboka oyo Zuba, bato bakangami kaka na molili bazali. Bato oyo balingi kubala arenie bazali. Bato balobi bokoko ekokwea te bazali. 40 jours dans le désert. Oh, le prince du royaume, obika tango molai, yo nde toponi yo, ovanda lokola igwe. Bato mosusu matolo kaka bayeli. Ah, voilà lokumu na prince du royaume. Abandi kopesa losako. Oh mon vieux, haha, ba vieux na ngai, ba pire vieux. Ça c'est bon ça, en forme. Très bien, très élégant, bolati kitoko. Alors, ndenge nini ko? Ah, est-ce que ye mutu azobenga biso ba vieux? Yeah. Oh, Come on. alors s'il vous plaît. Why don't we go inside and have Sikoyo. some drinks, huh? Bokende mela mwa masanga bamela. Nalobi hein? Oyo ezali lisanga ya bampaka. Kosaka na biso te. Pe jamais. Okoloba te, yuza mwana na âge na biso. Tolobi te ke respect ezotala kibokonzi. Tala, Son Altesse ekosepesa bampaka. Soki le prince alingi biso, tozala vraiment na dignité na biso. Yeba eloko moko. Biso, conseil ya bampaka, bayambaka biso te na masanga wana to whisky. Biso mpe tomelaka masanga mbila, likazu. Mpe jamais okoki kobebisa cérémonie ndenge ezalaka. Concord. Oh, ça va, na, na tosi, nayebi. Corrected. Bon, na corrige I kasi. asked for Kola to be Bon. presented, please, huh? Boya na masanga oyo bango balingi Come on now. wana tomela. Oh, ba vieux na ngai. Alors, les vieux, ça va? Détendez-vous. Eh, mokonzi, s'il vous plaît. Soki olingi obenga biso, kobenga biso bongo te, benga biso bampaka to ba chief ya mboka Zuba. Longola keno les vieux, mes potes, biso toza ba vieux te, toza ba vieux na yo te. Biso tozali sagesse, biso bampaka oyo ya sagesse ya mboka. Nayoki bino. Accept. Nandimi, nandimi, ça va, j'accepte. Mais mon prince, mais toza na ntango mingi te kolekisaka awa. Ya liboso, toyambi yo nanu, bon retour, tosepeli komona yo. Ah, ok, merci beaucoup. Oyo ezali lisanga ya bampaka ya Zuba. Pe lokola effort na biso emonani lelo, toza na esengo ke eloko moko ya kitoko esalemi. Kasi eza plus important mpo yo oyeba ete kati na biso misusu baboyaki yo zonga na mboka oyo, balingi te. Objection, mokonzi, objection. Tokoki te kotelema awa tokanga maboko, totika ete bokosela biso makambo likolo ya raison ezanga ntina. Yes, Oui. Your Highness. Son Altesse, Some of us here kati na biso awa tokomi bachrétien and you are very, very mpe glad to say toza na fierté ya koloba boye. we only ask for Biso tosengaki kaka secular Zuba ete where everybody can eh, be free liberté de religion ezala. to Moto nyonso apona lingomba na ye, choix na ye, moto azala libre. Est ce que eza masumu? Eh, mokonzi, nalobi eh? Bato oyo oyo batelemi awa balingaki kaka tradition oyo ezali na likama to kokontinue nango. Biso tolobaki malamu, ozonga kaka okoma mokonzi, kasi toboyaki nde ide ya koluka ete nzambe moko ya bandoki oyo akende kopona nganga ya bongongo ya banzambe, eh? Nganga oyo akobanda kokotela bango na makanisi mabe na bango. Eloko nini etalisi bino ete nzambe ya Zuba aza nzambe ya mabe? Mokonzi, oyebi basacrifice oyo esalamaka mpo na nzambe yango eleki ndelo. Yango wana Kubala oyo nzambe yango oyo tolobela banda kala, tosalela banda kala, eza nde makanisi ya mabe ya bato, elingi kaka nde basacrifice na ya bato esopanaka. Yango ngai nalobi esengeli eloko nyonso esuka. Koma osti ozoloba ete to détruire bonzambe na biso, ozwi courage na wapi? Kubala azwili bino nganga ya mwasi mpo bino bosala nini? Bolobaka e yeyo yeyo, azali mosika te yeyo. Ezalaki mpe na bato mosusu baboyi, balobi désormais tokokumisa Nzambe. Praise the Lord. Toye awa komona le prince. Bozela ngai napesa ye sango, bongo nakozongela bino. Pendant que bapaka basilisi te, assez, trop c'est trop. It's obvious this meeting Bon, has to be rescheduled. eza kolakisa ke lisanga oyo ekomema kimia te. Désolé mon prince, ba pasteur lingomba eza libanda emona yo te. Oyo ce n'est pas le lieu oyo esengela koyamba bango. Olingi ogumbamela bato mosusu oyo biso totelemeli, oyo batelemeli tradition mboka oyo, oyo baye kobebisa bozalisami ya bana mboka. Mokonzi, olingi sikoyo banzamba bapaya baya kokotela yo, yoyoka bango. I decide Na se desidaka nani akokota na kati ya palais mpe nani akobima na palais royal. Palace is for every Palais citizen oyo of eza mpo na mwana mboka regardless of nyonso ya religion. Zuba, atako religion na ye eza nini. I am the prince of this Nga land, nde le prince na mabele oyo, and I believe mpe nandimi ete handle this. nakogere likambo oyo. Advice. Nakopesa bino conseil banda lelo, Let all elders botika from both sides of paka the nyonso divide na ngambo nyonso oyo bozowelana my exclusive atosa nanu droit na ngai lokola prince ya royaume. no longer a Naza lisusu mwana moke te. Ah, mwana kolia boza koinfluence kaka na ngambo na bino, me mokonzi aliaka ngulu na litoi moko te, wana bozobosana. Il faut ayoka kotoyo, ayoka kotoyo. Alors, ah, le prince alenda. En tout cas, ça prince ya ba changement. Sikoyo lingomba mpe bayaki kaka mokolo wana, pasteur na bandimi na ye na nsima. Voilà, balobi toute autorité vient de Dieu. Lokola Nzambe moto apesaka moto esika, position na promotion, bango mpe batosa oyo Nzambe atomboli, Nzambe atomboli. Bango mpe babimi na bango. Nganga ya bazambe na bampaka basuki na nzela. There is serious. Toza na ngambo monene. This prince is Tala prince too oyo, lenient for my en tout cas azotosa te oyo esengelaki asala boye te. Ah oui, à vrai dire, eh, fallait totalisa ye ndenge mpenza image ya prince fo azala, ayeba nini fo asala. Ah, awa alobi boye seke biso mpe esengeli tobandela erreur esalami, toluka ndenge nini tozonga na ngambo na ye. Don't worry yourself. Bobanga te, bozala na kimia. By the time he's Le through temps with the ye ritual, akosilisa baseremoni I will nyonso make him become our ti king. akoma mokonzi na biso. He will begin Na to ntango wana speak. akobanda koloba lokota na biso. Everyone will Bino want to nyonso awa toyebi ka ndenge akokoma mokonzi wana. C'est correct, wana mpenza ozwi ye. Tozela Topesa couronne, akoloba ndenge biso tolingi. Eh, balobi esili nanu te, tokei kasi ti tozozonga na masolo masolo mosusu. Toujours na kati ya histoire, bandeko, na rappeler ke nyonso oyo seleka ba événement bazobeta lisolo. My prince. Tobeti histoire na biso, mon prince, histoire ya victoire, esengo mpe kimia na mabele na biso. Kasi ezali nde mawa, mon prince. The victory and peace. Victoire na kimia eza lokola mirage, ndeti kaka likambo ya pwasa. Basali biso pasi. Balobi ke ete babimisa nganga nzambe ya mwasi mpo baya kobrutaliser biso. Soki okokotela oyo to baoyo, ndimela biso. Me tosengi kaka ose décider, mokonzi. Tobondeli yo, zala mokristu, ndima Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi. Well, Bon. I've always attended church. Bon, nakendaka église esika nakendaka na poto, esika Your navandaka. Highness. Do not Tobondeli yo, son altesse, kobosana eloko moko te. Our Lord Jesus died Tala nkolo Yesu Masiya for us to live. ntango azokufa na ekulusu mpo biso tobika. Ndenge nini Only by giving our lives to him. tokoki kozongisa mpo na œuvre ye asalaki? Kopesa nde bomoi na biso epai na Kristo Yesu. No one can make progress Soki Yesu Masiya akoti te na bomoi na yo, okokende liboso te. their own will. Bango balingi osala na ndenge na bango, kasi yo oyebi vérité eza nini. Your heart. Landa motema na yo, mon prince, influence moko te. Hallelujah. Alleluya. Very well then. Bon, nayoki malamu, ça va. I've heard you. Nayoki bino. But I promise you one thing. Na promettre bino eloko moko. What is right. Nakosala toujours ce qui est juste. Meanwhile, En attendant, my maidens will treat you to bana basi oyo Hallelujah. bamema bino bisika bokopema. Praise the Lord. Apesa bino eloko ya kolia na komela. Wana bato nyonso balobi amen. My prince, thank you very Merci, much. mon prince. You are honored. Oza mpenza moto oyebi koyamba. I told you that this. We can't Bango nyonso balobi toloba kaka langage moko: reçois, yamba Yesu Masiya lokola mokonzi mpe mobikisi. Crois au Seigneur Jésus Christ, mon prince, et tu seras sauvé, toi et ta famille. Oh, kaka wana, ah, bandeko, prince aye, batandeli ye. Tala bana basi kitoko, basali sélection ya babeauté. Balobi la jeunesse ya bana mboka, bonzenga ya naturel. Na nguya epesamela ngai lokola nganga ya nzambe ya mabele ya mboka ya Zuba, mon prince, za na kimia, banda kotala kitoko ya basi oyo, bavierge ya mboka, selon volonté ya Kubala. Mon prince, sala choix na yo. Bavierge oyo base présenter, oyeba bango. Ah, nzambe nanga, mobeko yango ezalaka boye, nayebaka te. O mokonzi avandi lokola kote ya bato ya tradition, balingi babosana tradition te, bake kosala sélection, bakongoli bakongoli barecord ya babeauté. Ha, bandeko, mobeko yango boye nde. My prince, Mon prince, I am nkombo na ngai Gabuki, Gabuki, the mirror of, nazali miroir ya beauté of the great oh, nazali land. miroir ya mboka ya Zubala. If my prince Soki prince oyo ya ngai aponi ngai mwasi na ye, tala beautiful bana na kobotela ye, ba ange ya basi na mibali. Eh, I hope I nakanisi find favor. Faveur na ngai kaka sikoyo nazwi yango. Tradition ngo boye na miso bampaka, balobi biso batémoin. Lokola prince aye, akokoma roi, abanda kosala choix. Ah, bandeko, choix yango eza pasi, eh? Tala bataille, bataille olympique, baponi mpenza oyo mpenza barecord. Oyo soki aleki na nzela, omoni malamu okwei mikalikali, deuxième regard opengwi. Ah, mokonzi yo kaka soki moko yo, soki bango nyonso yo. Sa Majesté, ngai Bagama, nazali decor oyo ebongisaka mboka mobimba. Soki faveur na miso na yo epesemeli ngai, mbetu na yo ekozalaka kaka moto na elengi. Mbano. Ah, misusu ba qualité na bango kendaka kuna. Eboso qualité na ye yango tazoluka. Hey! Mboka zuba. Eh, bandeko semblaki ebombi ba beauté ya basi eh. GT eh. Eh. Basi, bana basi babima na mboka oyo. Eh. Mondima te. Oyo na compétition pe na eh, na ba Miss Mondial bakosanga bisika liboso te. His Royal Majesty. Oh Sa Majesté, I le am prince Gaffa, royal. the golden egg. Ngai nde nazali liki ya wolo na If kati the na mboka. king delights in me, Soki I must mokonzi promise you apesi ngai continuous faveur, deliciousness. na promettre yo eloko moko. Thank you. Okozwa esengo ya bomoi na yo bisika nyonso. Ah! Mokonzi bashwa pe esili ye, abungi bandeko. Eh, moko aleki moninga, moninga aleki moninga. Sikoyo akopona nani? Your Highness, Son Altesse. I am Zumani, Ngai nde Zumani. beauty herself. Nazali la beauté pure et simple. If chosen as the queen, Soki oponi nga lokola la I will never reine, look on earth on okozala na misu te na mwasi mosusu na nzela. Nakosala ete okoka. Ebandeli kino suka ezanga te. Bapaka tika commentaire. Po makambo yango bolobaki bokoko, soki bokoko yango mpe ezoboma, sho mokonzi mpe esala, esala, soki sho esali te mabe. Greetings. Mbote na yo, Sa Majesté. I am Lamazu, Ngai nde Lamazu. the jewel of Nazali beauty. le bijou, le bijou de la beauté. I Soki become your wife. nakomi mwasi epai na yo. The whole of your house Oh, ndako will be na yo radiated mobimba by my beauty. ekobanda kongala lokola bijou ya wolo. Ah, publicité ebele boye mpo na motema o to mpo na nzoto ya libanda. Botango mpe ya libanda ezalaka nango na dele. Bongo motema soki eza nango ya wolo te, soki motema yango eza nango ya mabanga. Bamemi 10 vierges. Oh, obika tango molai mon prince. Ngai lelo babengi ngai If I'm chosen by my prince, soki naponami epai na yo mon prince, beauté ya kati na libanda ekokokana. Okondima yango na ngolo okopesa ngai. Ah bon? 10 vierges baza awa po moko aponama. Record ya ba beauté, ya ba taille. Hey, moketonga. Mon prince, obika tango molai, ngai Susamanta, nazali l'étoile du matin ya mboka Zuba. Soki obali ngai, ngai nakotraite yo avec humilité. Ah, boloba kaka ebele kaka lelo te, po eza compétition na kati ya ndaku masolo mosusu. Ah, kota wenze pona. Ah, bandeko bashwango na comprendre pe mokonzi te soki bagu na ye ezalaka ndenge nini. Soki ya ye bagu ezalaka kino mwasi moko atai. Soki pe alingaka mwasi ya ba bassin, soki alingaka ya tolo to ya nsima. Oh. Mon prince, mbote na yo na motema na nga mobimba. If there's anyone who can take Soki care of you, moto oyo akobatela yo malamu lokola bebe, ngai kaka yo. Mosusu te, bakosa yo te. Bongo bagu na yo eza bagu na ye, bashwa na yo eza bashwa na ye. Ah, match eza makasi, bitumba oyo keba. Your Majesty, Sa Majesté, I am Barazunga, ngai nde Darazonga, coming damsel, nazali la demoiselle d'honneur chosen oyo aponama. Soki naponami lokola mwasi na yo, and effective nakozala with na joy oyo eza nguya kati na nga ekoafekte esengo kati na yo and peace of mind. mpe kimia ya motema ekozanga te. Your Majesty, Sa Majesté, molongo eza molai. long live your highness. Obika ntango molai, mon prince. I am called Ngai babenga nga Ziakuba, Zuba Kingdom. nga nazali la déesse de la beauté. Chosen as your wife. Mpe soki naponami lokola mwasi na yo, zala Your sur wealth and fortune ke will be in bomengo na yo your highness. ekozala lisusu ya ko ya ko ya kofuluka ebele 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 na présence na ngai kaka. Ah, My prince. mon prince, bon, kata makambo mpo bato nyonso mpe awa motema eza likolo. Sikoyo yo moko misu kaka ekata masolo. Me keba prince, balobaki tout ce qui brille n'est pas or, nyonso engalaka ezalaka nango wolo te. Concours bandeko, beauté na beauté, kota wenze ozanga sika kopona oyo oyo aleki, oyo oyo aleki ye. Prince azobeta lokola moto aza na tour de contrôle, beta tour baregard, deuxième regard, keba. Ah. Ekolalela nani o bapriere ebele awa. Ah, moko asakangi guti. Oh prince, bakoto oyo, bakoto oyo, prince du royaume. I found none. Namoni moto aza digne te azwama lokola mwasi na ngai. I think I will get Nakanisi nga moko na koluka mwasi ndenge na ngai. Do not provoke Ah, the ko- gods. kotumbola banzambe te. If you did not Soki find any of yo these virgins omoni moko na worthy bango what kitoko you te want, to aza digne, olingi nini, eza devoir na biso tolakisa yo alors groupe mosusu ya basi ya bavierge ya mboka oyo selon volonté ya kobala, mon prince. Okay. Ok. Why are it? Bon. I'll be searching as well. Soki yo osali na ndenge na yo, nga mpe nakoluka na ndenge na nga, parce que balobi aide toi le ciel t'aidera. Awa te na mboka oyo ya zuba. Eh, oyebi ke bato bakanaka yango boye te, nano esalama te na tradition. Shwa ezalaka boye: mokonzi akovanda, bakotandela ye bana basi, asali shwa, baponi la reine, makambo ebongwani. Ekosuka wapi? Ah, tozalaki wapi? Kaka na palais royal. Ok. Go now. Bon, tokende ya Service must have started. culte namoni elingi obanda. Limbisa son altesse, tokoki kofréquente bachrétien te. Mpo na nini? Because the law of C'est parce que mobeko ya kobala ezopekisa biso. It's the law. Ah, mobeko yango ya kobala eza monene koleka conscience na nga. Is it? Eza bongo te, son altesse. Can't disobey the Tokoki will of our koboya God. te mobeko ya bato batindaka biso. And you, my God. Mpo bino bagarde bino We are sikoyo specially selected, my prince, biso mpe bapona biso and the elders of mpe our land bapaka ya mboka oyo our tradition. bayebi ke tradition esala ete jamais tokoki kokende epai ya bachrétien. We stand on the same ground. Biso mpe toza ndenge moko, soki tolongwe awa tokokende esika mosusu, kasi mpa bachrétien te. You all think Bino nyonso you bokanisi cannot go without ke them. prince akokende ye moko te sans cortège, yango bozokanisa. Prince koriske yango te. Ah, na riske yango te. By pack of fellow Ok. workers. Bino bato bosalelaka nga nde bozoyebisa nga ke naza na shwa te mpo nakende na eglize nalingi. Church has no place. Oh mon prince, eglize eza na place te na palais royal. Then I will drive Bon, myself. nakokumba nga moko, pesanga fongola. Open that goddamn gate. Afongoli yanga porte wana. Eh, mokonzi aza libre, eh? Alobi liberté de religion ekobanda na nga moko mokonzi ya mboka. Le prince alobi botikala, tradition ou pas, botikala. Mbala moko garde moko abimi, ake wapi? Na nzela akutani na bampaka bango mpe masolo. O oh, kumisama kubala bapaka. The prince Oyebi, prince ake na nzela, abimi ye moko na motuka, ake na eglize, mpo biso tolingaki te tokende na ye, toniete makolo na eglize. Ase décider akende ye moko. Nayoki malamu, mato ekufi te. Olingi oloba nini? Ke le prince abimi na motuka ye moko ntina eglize sans garde du corps, motu te? Nde tozoloba boye, ake déjà na église, akei, aza na nzela. Ça ne va pas quelque part, bapaka. Whenever you see a Omoni, soki ozoza na nzela, ozomona ndeke azobinabina na nzela, yeba ete na likam na nzamba likama ezali. Abomination. Abomination. You have done well. Osali malamu. Back to the palace. Bosava, yo zonga na palais royal. Merci For your loyalty to Kubala. Yo mpenza pesa merci na bagarde mosusu, boza fidèle na kati ya mobeko ya Kubala. Look, we must Ça ne look va for pas the quelque black part. goat before it's too Tokotala late. moto oyo azosala makambo oyo esala boye bango wana. Oh. Voilà, ndeko, yeba ete la vérité ne sera jamais anéantie. Oyo Nzambe alobi ekotikala bongo. Oh, mokristo azali lokola mungwa na mabele, le sel de la terre. Voilà, Yesu Masiya mpe alobaki yango que je vous envoie comme des brebis au milieu des loups. Eloko oyo balobi vérité, moto nyonso akondima yango te, mais vérité mpe kokufaka te, ekozalaka kaka. Esika basangani elikya na Nzambe, quelle que soit les persécutions, quelle que soit bamenace, moto moko akoti, le prince du royaume atie makolo na église, ye mpe na nsima, alors ke bato ya limemia balukelaka bango esika liboso. Pasteur abwaka misu boye: oh, frère prince, frère prince aye église. Alleluya! Oh, toza na mopaya kitoko, mopaya monene aye kati na biso. Betela Nzambe maboko makasi. Nzambe aza malamu. Boyei malamu, prince na ngai. Te, pasteur, nalingi te présence na ngai edéranger culte na biso. Tokosola nsima, awa te. Sala culte na yo avec humilité. E bandeko mingi balukaka place ya liboso, amitiki kaka esika asukeli. Boyembela Nzambe, bosala oyo bosengeli bosala, présence na ngai te. Ah, omoni, oyo eza mbata na elongi na biso. Vraiment, comment est-ce qu'à se retrouver l'église? Pour quelle raison? Est-ce que ayebi ete biso toyebi mobeko koleka ye? Makambo eleki ndelo. Donc toperdre to toloba ndenge wana, biso toperdre maître. Makambo boye esalama te na ntango biso toza awa, jamais. Biso bo tobengisi ye mpe tokozongisa ye. Silence ya banzambe ekamwisi ngai, kasi esengeli tosala eloko esengeli tosala. Ndenge Kubala azali koinstruire, nasengi ete toyebisa ye nini ekosenga mpo Kubala asala. Ah bon, soki eza bongo, alors biso toluka déjà taba nini wana oyo azazobatema na nsima makambo oyo. Biso tolande na église, tokende koattaquer ye, toyebisa ye totikela ete mpo ani. Ntango wana mpe lingomba ezokende malamu. Naza na honneur ya kopresente bino mwana mboka oyo, le prince du royaume, moto oyo tosengeli tomemia, aza kati na biso. Bango nyonso bandimi wi, moto abongoli motema lelo eza prince du royaume. Avec tout honneur, bayambi le prince du royaume. Bana na Nzambe, nalingi naloba kaka ke présentation moko spéciale mpo na ngai na boyi. Non, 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 bofanda elingomba, afanda na yo. Na ye na église, ndenge bato nyonso bayaka na église koassiste na culte. Naloba kaka ke naza impressionné na makambo nyonso namoni lelo, mpe na promettre bino ete ke bokozwa considération mpe nakobâtir temple kitoko awa mpo ngai na banda koya kosambelaka awa. Bango nyonso bayoki construction ese evandi. Pasteur, s'il vous plaît, tika naloba personnellement likambo naza nango. Oh, zala libre, yo nde mutu na ntango oyo oza na pouvoir mpe ya koloba, biso mpe tozoyoka yo. Mwana mwasi, s'il te plaît, une minute. Oh, bango nyonso bazotala kaka. Church. Lingomba na Nzambe. A while ago, Esalaki mwa ntango, I prayed a short prayer to God. na bandaki kosambela mpe na Nzambe. I asked God Nasengaki na Nzambe to help me locate a wife. asunga ngai naluka mwasi. A lady that must first Oh! be a Christian. Mwana mwasi yango mpe azala chrétienne na And bacondition. upon opening my eyes, the Pe lady did a smile ntango nafongoli miso, that gives me unexpected sourire kaka ya mwasi moko epesi nga That kaka young lady mwa bilengi, mpe aza kati na biso. Church, I tell you today, Mpe nayebisa bino, lingomba na when Nzambe, I opened my eyes, ntango nafongoli miso, natali nzinganzinga, this was the only tala, young lady oyebi mwana mwasi oyo azongiseli nga sourire akokoka yeyo. Nzambe o, lokola prince aponi susu mwasi na église, mais makambo ebongi te, makambo ebongi te. That was some celebration. The young Wana ezalaki koganga lokola bato bamoni victoire ya solo mpenza. celebration. Limbisa nga. Sa Majesté aza ayembisaka, ye nde mokambi ya chorale. That's wonderful. Nasepeli kutu koleka, kasi ye nde kala te akoma mwasi na ngai. She will be my wife. Akozala mwasi na ngai. Don't worry, it's okay. Ok, likambo te. Pastor, you can continue. Pasteur, continue na yo. Oh, ndeko mwasi ayaka na ye église, alokoti yango, akoloko te. Alleluye, amen. Ntango bayambaka ye, nzoka mpe asala shwa mbala moko. Esili te, bandeko, mpo libanda bampaka bazwi position. Nzoka nde d'après la tradition boye te, mais d'après la vérité aza libre. Wana tobosana te. Voilà film na biso 40 jours dans le désert. Après cela, ntango lingomba ebimaka mokolo wana, bayambaka le prince du royaume. E basere mosusu songi so e bakati masolo, batala boye, bapaka nyonso batandi molongo. Nganga ya banzambe mabele mpe azalaki nganga ya kubala e fara fara. Kubala aza na kanda likolo na yo, mon prince, eh? Siko nani apesi kanda? Oviole mobeko, oye na esika oyo église. Sikoyo kabela ka, ka, kubala moto akodécider mpo na ngai makambo na kosala. Sikoyo lokola naza prince ya mboka oyo, nagumbamela ye na makambo nyonso oyo ya kolinga komasa. Moto nyonso aza na droit ya kopona esika ya kosala adoration. Babenga ngo eh, liberté de religion. Tala, nalobi, tosa mpe mobeko bakoko. Esengeli oyeba ete tosali erreur, kasi une fois ekoki, esengeli olanda ndenge mibeko bokoko batika, ezala na palais royal, ezala na trône, ezala na vie na yo. Esengeli otika kokangama na bato oyo baza bainfidèle. Oyo eza mbongo te. Biso toyebi tokoki kosala kibokristu awa te. Oyoki ngai, mon prince? Ah bon, wana lokuta. Sikoyo ngai naponi mwasi na ngai. Eza nini? Oza contraire na volonté ya banzambe. Tika bango, banzambe bango babunda bitumba bango moko, kasi ngai nayoka bango te. Ngai nazwi mwasi oyo ya choix na ngai. Abomination, abomination! Prince, oyo bokosala, bosala makelele, botia oyo bokoganga, boganga. Esi nasali décision, nazwi décision na nga. Eh! Ha, mobeko ezangi esika kofanda, kobanda na mokonzi ya mboka bokoko. Ha, terminé. À suivre prochainement, ekosuka wapi? Wana eza lokola cinquième partie. Tolobi 40 jours dans le désert esili kaka te. Oyo ekoya ekoyebana. Garde rendez-vous kaka na bandimbola avec Didier Parfait, sans défaut, sans tâche, zéro faute ni correction. Ekoyebana prochainement. À suivre, cher bien-aimé. Every knee must bow and every tongue must. Ah, Jesus! Jesus!